Ya solo, matondo mboka bino balandi wa biso bonso na kati ya TV Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Matondo, matondo Nzambe ya mpungu tulendo ya solo ete apambola moko na moko na kati na bino, kati na mabota na bino. Toye lisusu, toye lisusu, tokolemba bino te, toye lisusu. Toye wana po ete toyebisa bino ndenge tolakaki bino ke ya solo soki ebandi koya yango, soki ebandi koya ya makasi tokoya. Eke nayebi ke mingi na kati na bino boyebi nini to nini toloba te. Tokobanda nanu kopesa losako matondo na Nzambe ya mpungu tulendo ya solo ete bankoko na yo ba na biso babelelaki ye Nzapa Nzakomba Ngali Mvidi Mukulu Mungu Baba Milele Nzambi Gaungu Kalunga. Kimbangu ayaki na nkombo na ye Mama Kimpa Mvita na bankoko baki ye ya biso nde bobungi. Edom aye kobouleverse nyonso, Edom aye kokosa biso, Edom akomi na suka. Edom alobi te nakosaki bino, nakosaki bino, me mingi mpe balobi te tokolanda kaka olobelaki biso te, okosaki biso te, non non non, ezali ya solo kaka ndenge wana, totikali kaka tokochange te. Ah bon, allez bocontinue, tokomi na suka. Nakobanda nani spécialement kopesa matondo, matondo mpo na koloba ke papa, papa maloba na yo mpe nganga, ndeko na ngai maloba na yo mpe nganga. Awe maloba na ngai nalobaka maloba na ngai nganga. Nakopesa losako matondo na mpaka matiki, mpaka matiki maloba na yo nganga. Liloba yo olobaki ya solo mpaka matiki ke bana mai ya komata ti na monoko. Ntango ekokoma na monoko bakoganga, ntango mai ekokoma na monoko bakoganga. Ah bon? Eh ben oui, mai ekomi na monoko. Matondo epai na yo mpaka matiki, Nzambe apambola libota na mobimba. Tobosani te mpaka mosusu, papa mosusu na kombo ya papa Pambi. Papa Pambi, maloba na yo nganga. Olobaki nini papa Pambi? Olobaki ete Kongo dia Ntotila, Kongo dia Ntotila, tokomi na point ya no retour. Kongo dia Ntotila, tokomi na point ya no retour. Tozalaki na montagne, montagne wana babwaki mafuta, babwaki mafuta, moto mwa ozonga kuna mata eza te. Lelo aza komata moselulu moko akoka komata aza te. Ah bon? Et voilà. Voilà mes chers amis, maloba ya bato mibale wana oyo naye kolobela bino lelo, boyebi bango. Misusu papa Pambi bayebi ye te, mais bokoyeba ye un jour. Nalobi kaka kombo ya papa Pambi. Voilà, matondo matondo na bino, mabota na bino, matondo na baoyo bayemba ya liboso kolanda biso na kati na chaîne TV Lolaka Mvuluzi Kimbangu. Bablokaki biso, boyebi twana bitumba, twana bitumba, chaîne nde ya bango, chaîne ya biso te, ya bango. E bango esengeli na bango bamona ba sentiment na bango ndenge eza kokende. Mais tobisaki bango ke chaîne oyo, attention, ezali chaîne n'importe quelle chaîne te. Chaîne oyo ezali chaîne Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Maloba nyonso ebimaka na chaîne oyo ezalaka sous la bénédiction ya Nzambe Tata, Tata Nzambe. Ha, tokotala. Balobi basali chaîne mabe, balobi bakanga biso monoko, likambo te bango balobi no, zonga, zonga, loba banda kolobela ndeko no, tozongi, toza na choix te bandeko, tondima. Alors mes chers amis bandeko bana nsomo ekolo Congo, tolakaki bino ke ntango ekoya ndongo tokoya, ntango ekoya ndongo tokoya. Et voilà, ebandi koya ndongo, ebandi koya ndongo, bana kolo Congo babandi kolela. Na boyo bandimaki te, balobaki te, tomesana na biso te, bamesani lisusu te, bamesani lisusu te, mpo ete ya solo oyo nyonso tolobaki, mokili akoningana, mai eningisi mokili. Eh bien, voilà, tokoexplike bino nyonso nyonso tolobaki lobi. Lelo milelo milelo ekoti, milelo ekoti na bana nsomi ekolo Congo, milelo ekoti na kati na Kinshasa. Kuna balobaki ke te, biso kaka Fatshi Beton. Ah, lelo bakomi kolela to to na bandako, ekomi to to nini wana, insécurité na kati ya bandako nyonso na kati ya Kinshasa. He, bato nini komi kolela? Nini tosalaki epai ya Tshilombo? Tosalaki nini mpo etayela biso insécurité ya boye? Bakomi kolela, boleli nano te. Bapapa, bamama, bokende kosambela mingi, bokende kaka na bagroupe de prière, bokende kokotaka baveille, bokontinue kosambela. Bosambeli nano te, boleli nano te. Tolobelaki bino avec vos pasteurs. Tata Nzambe akopeta bino fimbu ya kekele ya Mvuluzi Kimbangu, fimbu ya kekele ya Kimbangu. Boleli nano te, bokolela. Boleli nano te, bokolela. Tokopromettre bino, bokolela. Oyo nyonso alaki pouvoir na biso, babandi kolela te. Boleli nano te, boboma nano mai ya miso na bino, botangisa yango te mpe avant te te te, bogarde mpe souffle na bino mpo ete totala ndenge nini ekoya na mikolo ezali koya, mpo ete ya solo ezali ya konginda. Alors lelo bandeko bana so mikolo Congo, bobamesa kola biso na tebeloko Mvuluzi Kimbangu, bozangi biso mikolo mwa mingi, me toye lisusu, toye lisusu mpo ete toloba ke ezali ya konginda, ezali ya koyinda na kati na mboka ekolo Congo, ya koloba banini ezali koleka kuna. Nabisaki bino ke maloba na ngai nganga, tolobaki bolamuka, bolamuka bana ba Congo, babaki te tokolamuka te, eloko biso tokolamuka nango ezali te. Alors hey, bana mama Congo, bandeko, eloko nini eza koyela biso bandeko? Tobandi kozanga na maloba, bamo komoloba na français, bavocabulaire, bamo ebandi kozanga biso. Nini tolobaki te? Tolobelaki bino te, tolobelaki bino nyonso na minoko nyonso, toloba, tomeka koloba na minoko nyonso mpo ete tolamusa bino, bo bayoka malamu oyo baboya na bango koyoka. Lelo ezali milelo na bacoin nyonso. Eloko nini ezali koya na kati na Kinshasa? Kinshasa, sécheresse ebeti Kinshasa. Kinshasa bakomi kolela mai, mai na Kinshasa, bato bakomi kolela mai. Comment bato bakomi kolela mai na kati na Kinshasa? Bato bakotuna, me mai eza te. E banani bakomi koservir mai na Kinshasa? Ce sont des Libanais, des Pakistanais, des Indiens. Bato bakomi kogere mai ya Congo. Mai ya Congo ezali géré par des étrangers. Tshilombo, eloko tosali ya mabe, parce que baparent wana baza kuna na Congo oyo bakolela, babaparent biso nyonso. Sikoyo Tshilombo, moi je vous pose la question, nini ya mabe oyo Congo esalaki yo mpo te okopere na baétranger, opesa bango responsabilité même ya mai? Quand un gouvernement n'arrive pas à gérer même l'eau potable à boire, l'eau potable du Congo, le gouvernement congolais est incapable de gérer de l'eau, l'eau mai potable oyo na lelo na bandako nyonso, mai me mai na bango ya saleté baza kome bazogere yango. Mais qu'est-ce qui ne va pas avec un gouvernement oyo ezali kokoka kogere me mai te? E bato priorité ekomi mai ya babidon, mai ya banini. E bakomi encore plus grave encore, bakomi na forage, bakomi komelisa bato, kopesa bato mai bake basala forage, mai ya mabulu na kati ya capitale, capitale Kinshasa, capitale plus démocratique du Congo. Eloko ya makasi, eloko ya makasi. Boza na soni te, bamama? Epesi ngai posa ya kolela, posa ya kolela, koyoka ke ah, bandeko bakolela mai, ah, mai. Mais mes chers amis, tozwa makambo sérieux, tozwa makambo sérieux, mpo ete moko na moko na biso ameka koyeba eloko nini eza komarche te. Mai, mai, mpo toyebi bandeko, bolanda ngai na bokebi nyonso. Bolanda na bokebi nyonso. Matondo na bacœur na bino, matondo na balike na bino. Bolanda ngai na bokebi nyonso. Oyo alandi na bokebi nyonso, ekozala malamu mpo ete asauver bavie ya bandeko na bango, bandeko na ye na kati na libanda oyo bayebi te. Bandeko, bolimbisi moke. Nakanisi bandeko ebele baza moye batya bacommentaire ezali te mpo ete baa na posa.